Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, bonjour, papa, papa, maman, bandeko, balé, qui ba yayo, balanda, gafro, Congo News TV officiel. Ah, yami nene, li sou se kwe li, biso. Na kati ya communauté na biso. Oto ben nga soa disan, li gramo pa o, quadraman, bako mbonyo sou tubo pesa yi, donc, tata mou bitch. Donc makambo ebele be tata mubimba e tata mubimba e tata mubimba e donc ba kombo nyoso tubo pesaka mais lelo ekweli Kofi Olomide ngai na regrette mais na kotela bino pende ko ye moko nenga lobby pona ko balancer video na ye ndenge makambo lobby Kofi aye ko beta concert na États-Unis. Bande konanga to yebike, mizise nyo so tu, oya yaka na poto, tout d'abord nano, un, avant ya na poto, fuba pesa ye visa. Visa, parce que azali diplomate te. Vous comprenez, hein? Ba ko pesa ye visa. A partir visa ni wana yango, eko referé ke, ba bimisila ye loko la ba work permit, hein? Oto bien nga ba permis de travail. Po immigration tango ya pesio visa, a ebike moutubwaza ko ya ko beta na mboka na biso, donc il faut to bimisila ye ba permis de travail yango nande eko permettre ye amema na ba musicien na ye pona ba beta concert wana. Siko biloko wana sala maka mimi na ba producteur. Producteur ni muta sala ka biloko wana na ndama kambwana. Sikoyo ndeko na biso Kofi na ngipina osala na ngipina osala nini commentaire ya trop te parce que so na kamana sali commentaire ya trop na ko si sabino na gu ya lisolo oyo boyibike ndeko na biso Kofi autaki na ki ba pesa ye passeport diplomatique ezali ye na maître Gims ba pesa bango ba etange ba musicien. Mais lelo yeko kwe la Kofi parce que azoye bateke passeport diplomatique ezalaka bakoko pesa na bango musicien mais le baba pesio siko pona makamususu mais pas pona oya ko beta concert yesu ka zui lokola passeport diplomatique en donc lokola za musicien akoko kena ye a beti ne pe musique ya sali boy ya za libre akoko tar ba poka nyoso tunde ka lingi et quoi li Kofi bande konanga na yoki mawa Kofi yom taloba ke ali ki batu nyoso na mayeli atanga alobaka pe français malam afinga kut batu musus batanga te mais lelo oyo ndenge nini Kofi baya ko induire yo na kati erreur ya boye et puis oya na bapoto na ibite soko mata na bavion combien de fois imaginez kaka. Au sala combien de voyages na kati ya mikili passeport diplomatique wana ezana rapport na makambo na muziko betaka ezali confio que ça soit na ibite so pe bato akini kuna gouvernement ya kini baza ba yebisaki yo yango mais ça li passe mingi sikoyo yo Kofi Olomide ozana wara bakangi yo ozana warka donc ezali suko biso passe. Et puis, un grand musicien à Congo. Et ça, mawa. Vraiment, donc, na yo ki passe mingi tan na zo, na yo ki di solo oyo, Kofi, yo lo baki yo yibi makapu yi bele. Mais, na yo comprendre te, oko ta na jia gouvernement, na maître Gims koutu, il faut sa la attention. Na passeport en bape sa yo yo diplomatique. On se comprendre. Donc, il faut faire attention. Bape sa yo pe yi sousou, oto bengaka Jean-Claude Van Damme ba pesa ye pe lisusu yekuta zaine kutu lokola mutaba filme banil banil je ne sais pas tanto tamso bana kota na ba business mususu makambe bele bele mais yo autant que musicien omoni musicien tango ya ko beta ka musique amemaka ba
ba musicien na ye bozana ba guitariste ba nani ba drummer ba nani ba talaku ba danseuse donc bango nous surtout fo bin c'est la bango permis de travail ezal ba loi ya poto ezal rendre mona partout sikoyo yo lokolo zaki siko tant yo ko beta concert siko ba musicien na yo ba zaki na ba passeport nini c'est ça le problème. Il faut poser question là. Donc moi je suis que au côté na kati ya ya nini ya ya piège. C'est quoi ba tio na kati ya warka. Ya moni ke Koffi Mikolo azo yo kana te azana warka. Mais ngai na ko loba na mingi te be bino moko bola na ndeko na biso avant na pene États-Unis a lobili kambongo. Donc aza combattre pas lobili kambongo ke ye moko po avant na kuna donc ma kambongo ndenge leki. Il a expliqué bon mon appelé luminae de qu'on a biso moko boya fana na États-Unis to yebie donc azape mutaka la na poto donc vraiment ça lui passe mingi ya koyoka ka biloko ya boye ça fait mal au cœur ozomona mais biso afro congo to yela ka biloko ba nouvelle to yela ka biloko ba nouvelle onyo surtout zo le kana kata communauté na biso bino moko bo sala siko par na bino bo sala ba commentaire na bino bo like vidéo bo partager et puis bo s'abonner massivement na chaîne na bino Afro Congo News TV officiel na minute ndeto na zolo ba bon na zo balancer les bino na vidéo na ye ya ndeko na biso ndenga za koloba mais je pense que ta kota suka kaka na gotique la bino ye moko aloba soki na balancer yango te ou bien na ko balancer ka ba photo ya Koffi na sukande alinde ko na biso alobi boko yoka ndenga za ko loba ezali mawa eza mawa bon bande ko nanga biso to tiki bino oto ilaki bino ka comme information ya lelo yango wana donc to mona ni susu na numero ya ya oyeko ya sika butika la bien na ba famille na bino toleka. Bande onanga tozwi sango ya mawa sango ye ya mawa donc ya mwana na ye pona pesa bino kongole tolingi ko changer te kongole tolingi toujours mayuya kongole tolingi ko toujours ko sa makam na busoba na oke na mkuse Koffi Olomide Agwepa Mumba Christophe Antoine azana kati ya wele ni tazini bakangie pona ni. Selon ba nouvelle tozui parce que boyebi États-Unis biso ba to bandango avant na ya Canada to bandaka mboka wana na ba mastibile. Alors Koffi ba kangie boyebi azana tournée azobeta ba concert. Nzoka ni azobeta ba concert azali na visa de travail ti. Donc azui visa touriste na passeport diplomatique au Félix Apesaye akobeta ba concert. Si on a un tour, le roi a un visa à plusieurs entrées, il y a un tour, il y a des États-Unis. Dans la zone, il y a un aéroport, il y a un visa, mais yo, il y a un passeport diplomatique, on a un musicien. Ah, il y a un musicien, un passeport diplomatique. Non, bah, mon ati, yon, mon iblom, sou, bah, zo, pesa, oui. Ozo, yon, bah, symbolisme, y a, bah, convention de Genève, te, bah, convention de Nini, ozo, tamboulaga, na passeport, bah, pesio, na moutoumo, bah, si sa classe, te. Alors, bah, bendi, na pembe, nika, nere, zalaka, bah, bime, yo, sa, ninya, oh, na zo, beta, na za, touriste, bah, bime, se liye, bah, vidéo, ne, oh, na, salaka, oh, achi, la, rabino. Oh non, I'm in America. Na kobeta na mboka boy. Ba bimisile ba video ba, na ba photo yo ya ba ba pancarte na yona ba bimisile ba bime yuzu beta ba concert. Oh ba biyanga na fana na no. Mais yo oza na visa concert, oza pe diplomate. Oyo obeta concert, oza na visa et de travail te. Ya ona baba kongole pourquoi tous aboyé ndenge ni kozwa visa de travail Koffi Olomide yom to finga rabat bazoba yo tanga otane okotanga no to beta Scrabble. Donc bakangi siko ninga zawana arobi mapete le roi bakangi na weekend
bino mo webinez ala kaka donc juge za lundi na tongo pour basala ba ba liberté provisoire mais sur l'autre zomi tuna siko ba batwana siko ya immigration sur ba monisko ke azaki condamné avec sursis de ba viol ba nini ozomona donné azana ba ko tindika ye ou bien ba ko pese amende mais mingi ba otala ka ah mutoyo tosto yo ka ba masolo neti na bala mike ya basi ba nini ba musicien donc to yibite mais tout ce que je veux vous dire que Kofi Olomide est Angel, is Angel. Pour Anini, azobeta ba concert, azan a visa de travail aux États-Unis. Bon, mon année ba refoulara ba petit wana musu ba yaka na petit wana héritier ba ni boyebika ne sukaka. Donc, changeons. Cette génération tout changé. To Kofi a outi na mboa moro loyal ali. Bato wana nyosu ba wuta akuna, ba mesana na bomba ibi lwa teke, oh boye, visa, oh no bakisa mikolo, ou bien oh zoki lubeta concert na Canada. Tu dois voir les visas de travail, pas des visas de touristes. Deja na wiki ke ba musicien, ba kimisi ba ngo deja ba zongi France. Parce ba nyosu, bazala quartier latin, ou ya France, ba zongi na ba. Mais pour boye ba nouvelle ezali ke Olomide, Agwe Pamumba est en prison. Il fait raison bah, parmi bah raison parce que tam sousou bah raison sous toi bah après mais parmi bah raison aza obeta bah concert sans que aza la na visa de travail États-Unis et puis azo tambola na passeport diplomatique y est musicien donc bah immigration bah c'est qui bah lui mais non tout mouna bah il kamba boite musicien na passeport du bah Michael Jackson kou daza ina ngoti Elvis Presley, Nini, Johnny Hallyday, autant un passeport normal. Bon, ils ont un passeport diplomatique, obéta la musique. Qu'est-ce que la diplomatie a à voir avec Nino? Osa moana diplomatie, osa moana ya mutasala na Ninioté, na gouvernement. Bon, voilà. Donc, nouvelle à Pepe Sabino, Kofi Olomide est en prison. Allez, tous. Tout ça la kagawana, tout a nouvelle koya. Mais ils a fouti na ye. Ils a l'ango te ke o boyara ba ramnem no boyara nan o ba fanatique. Ils a fouti na ye. Azo betandoule illégalement na mboka na baninga. Le roi la Congo, ba beta la bandoule, na ba tsara ba makele la ba bar, yeb église, ba nini mouta lo barate. Mais avez a bongo te. Respectez les pays des gens. Voilà la souki wana. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.